Papa Mbote. Mbote papa. Papa, expliquez biso awa tozala na quartier nina. Oyo ezali quartier 17 mai. Tozala na Kimbaseke précisément na Kingasa ni quartier 17 mai. Bon, tout le monde est jeune garçon qui a mis la courant à la habité. Bien, vous faites la carte au bout. Vous avez fait le mal à mon dernier. Zaki Naboutou, Hermou le Betaki. Singa courant et Katani, moi, na oya kenako débrillé. Era yé Naboutou, Azomona te, Lokola Molili, Singe Kangi et Toyoko Mona, Korka na tongo. Yamana na benga ki molie. Bon événement. Oui. Où est-ce arrivé à partir de Erni, papa? Bah 20h. Hermou les obéta. Je l'ai invité à côté de Singapour, ils ont un désordre pour vivre bien, papa. Bon, Singapour a un désordre. Tous les projets à gouvernement, Tchéli Bissoka, Bapoto, Singango et Yakate. Molili, insécurité totale dans le quartier. Oui. Il faut que le gouvernement soit mesure. Na ba poto yo batia ba vrai singa po ben sidan sa boye sa la mate mais esnel atia ka singa te mais ozomo na bazole ka chaque jour ko somo ko kongola mbonga délaissage ozomo na singa za poelele eza na nini te ba poto pe eza te oya ngona ozomo na bato bazo yiba ka ba singa na ndenga muyibi donc eza na ngona singa eza ka boye poelele mais ba bato esnel bazole ka chaque jour ko somo mbongo ko kongola mbongo fin du mois facture ezo ya mais to ande ba poto pe eza te yangona ozomo na Kuraka bazoti ka babatu bazo kufaka. Ndeko wana kufi na kurana anako leka place ni. Bo abana ko leka ka na nzela siko ba poto lokola ba chaba poto te poto ekwei. Er poto ekwei ezana kuran. Ya zo leka zo e bate ya ngona ndeko kufi na kuran. Tolemi mamba kuwa oyo soko tali ko to batu ba kufi bele. Do basili basi mibali lelote. Bizamba li bosote muta kufa na kurana venyo. Bala li bosote. Oyo ana soki 15e soki 25e. Balbazo kufa rase kufa likama kuwa oyo un signal a luka solution mais papa tant balbazo kufa ya ligu pour le problème ya Singapore ni te bokena na signal bo expliquer ka oyo to kena la signal kuna to senga bango ba ya ko bongisa ba singa ba ya ka ke ba mo ba ya ka ka kota mama mongo